Bon. Nde yango naza koloba. Excusez pour nazo qui pose le thème. À partir ya tango bakomi muzee akomi na makanisi ya koloba bakende kubunda soki mpona kozwa kuseravitaye nde makanisi wana eyai kobimela e muzee yo lobi tokende kobunda kote pourquoi pas tokende na kobanda kote na bino après tokoya koleka kote oyo muzee alobi bon bokende kobanda mais toza kokende ne na moba na moba nde bokende kobunda kotrake kuna mpona kozwa mwa ravitaillement na mbongo epai ya bakomersa ya moba nde esika ye Christopher Kanambe na groupe ya bamilitaire bakendeki ndenge boyoki ata ndeko na bango tuti wana aza koloba yango ndenge Christopher akende kokuta na liwa wana mpona kolakisa bino ndenge nini Christopher asukela na makanisi oyo ya mzee Laurent Kabila ya peut-être azalaki deja asi akomi na baintention ya mwasi ya muninga siko atindi muninga akende kokufa na bitumba de la sorte ye azwa libota wana appartenance ebandeli wana oyo nalobaki liboso peut-être ya koloba basi ya batuti bazali malamu te kozala na yo mutu oza komibenga politicien ou bien président de la république ou bien politicien nyonso soki ozali na mwasi ya mutusi na ndako na yo ozali politicien te po makambo na yo un jour ekobima nyonso libanda parce que basi ya batuti bazali baporte yansi nyonso na batuti na bandeko na bango azala na yo ndenge nini makanisi na ye ezali epai ya bandeko na ye batuti parce que bango moko bayebi nini babandaka nango a bas âge tokota na nani wana te tango Christopher akufi ndenge alingi akufa nde atindaka maloba wana na baninga oyo bazalaki boyokaki yango na video moko eza kosirkile ya koloba ke bokende koyebisa mzee ata elanga libota na nga mpona makanisi ya ye Christopher Kanambe ayebaka atiaka mzee teke nde atindi ye na liwa ye azwaki mzee lokola muninga oyo nanu amona te ne lokola mokili makambo nyonso ebimaka na poasa eye kobima na poasa nsima ya liwa na ye me mutu azwi chance ya koyeba sekret nyonso wana ezali ye Hippolyte Kanambe Joseph Kanambe nde aye koyeba sekret nyonso parce que tango ayebaki azaki nanu mwana muke akoki koagir te attitude oyo ezalaki attitude ya un rebelle ata mzee le père aza kokoka ye te mais qui c'est ça mauvais qu'il se mouche mzee aza koyeba oyo asalaki pe peut-être mwana pe ayebaki déjà po mama na ye kozanga jamais koyebisa ye et puis il faut koyeba ke mutu akeye kofanda na bino bokeye na bitumba ye nde akeye kotikala ata ezala musika ezala bongo te mutu nyonso akozaka na makanisi ya koloba ke bino nde bobomi ye donc boplanifiaki bokende kuna mpo boma ye bozwa oyo ya ye na libota na ye tomonaki yango na ntango ya Biarimana awa pe lisusu bakongolais Mobutu wa Biarimana akufi akeye kozwa na mwasi na bana ya Biarimana aye na bango na Guado omoni baerere wana yango eza kose repete Kabila tangu nani Christopher Kanambe akufi s'appartenir na libota na ye na basi na bana tina bango na Kinshasa memema Abiarimana akufi Mobutu s'appartenir na libota ya Abiarimana na wasi na bana na ebembe ya Abiarimana na Guadolite
bandeko Congolais. Soki bomoni biso tokomi koloba ezali poto fongola to oyo biso toyebisa Congolais nyonso esika azali keba na mwasi ya Mututsi Rwandais, keba na mwasi ya Mututsi Rwandais, bao nyonso bapolitisien bazali na basi ya Batutsi Rwandais kopesa bango confiance te, parce que wana boza kolona ezali mutu aza kobatama na elanga ya nguba. Jamais mutu obatama na elanga ya nguba olobake bakomona ngai te. Congolais bofongola miso. Tosi to répéter yango ke basi ya Batutsi bazali ba porte malheur. Ba porte malheur na vie na yo nyos. Songi osangisi bana na yo na bana ya Batutsi osali libota ya potopoto. Osali libota ya potopoto parce que jamais un semi-bantou akokana na bantou. Jamais nilotique azala bantou. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Ezali lokola bana ya Pedri oya kosangisa yango na bana ya soso na ndako. Yo kanisi ke un jour oko non. Bana ya Pedri ya ba kwa leo ya zamba jamais baya kufana na ndako. Jamais po bango baza lokola soso te malgré ya ndenge moko yako panza mabele. Boke bana sentiment na bino nde ekomisi biso kote oyo esika toza kokende lelo Congolais bamonani zoba pona nini, parce que tangu mzee azwi wana akufi azwi donc occasion emonani azwi sikoyo mwasi ya muninga na libota naye asangisi na oyo yaye kosangisa oyo asangisi ndoka nde Batutsi bazali koyeba nyonso wana. Tango ekokaki tango ya koluka mutu nini oyo ya koboma bazwi ye kaka na kati na ndako na ye. Po Christopher Joseph nani Hippolyte Kanambe azalaki ya kosepela te bandaki mwana muke. Banda kobima na ye ndenge babimaki na bango na Kigali pona okende na zamba kuna na tata na ye. Asepelaka te. Tata wana alobi azalaki na libumu te, azalaki deja asi abotami. Asi akoli, asi abandi koyeba makambo. Azalaki kaka mwana oyo soki olandi ata basi mususu bazalaka kokengela ye azalaki ya kosepela te. Azali mwana ya N bandaki mwana muke. Kabila ye na ye ti na Kinshasa awa kokanga tozalaki wana na Kinshasa biso nyonso. Lelo akoti prison, lelo akoti buulu, lelo akende ti na ndenge nakanisi ndeko moko ayebisaka bino nyonso na polele ya kombo ya Ramazani Shabani. Oyo ingénieur ya PTT alobaka yango biso tolandaka nyonso wana tomoni ezali bongo. Ayebi libota wana ti boyebi ke ye musala na ye koboma ye Joseph. Soki mutu alobi ndenge nga naza koloba awa suka na ye liwa akosala nyonso po abo yango alobaka kosakana na moto te, moto ekotumba yo. Usicheze na moto, moto itakulunguza. Usicheze po ye akokufaka te. Alors suka na ye ekoki baawa baza koloba nde bakoko ya Kivu, bakoko ya Kivu, bakoko ya Congo, unité des Congolais. Congolais totelema kotelema ezali teke biso totelema kotelema ezali ba contribution oyo toza koya nango. Naza ko chite pona pesa bino stratégie yako silana na Batutsi. Po soki mbisi moko aza kobela na kati ya mai, mutu akopesa sango mususu aza mbisi po afandaka na ye na bafandaka bango nyonso na mai. Bongaza aza kobela, ngolo aza kobela, moninga akotambwisa liloba ya maladi nani moko kati na bango, parce que bango nyonso bafandaka na mbisi na mai.
nde lokola biso bato ya Kivu toyiki kopesa vraie version oyo ekosala boyeba après koyeba bokota na stratégie oyo tokopesa bino na oyo ya bino bosangisi mpo bodouble nde yango wana biso toye nango lelo mpona kofungola bino tofungoli bino ya koyeba ke mwana wana azali ya bino te mpe mwana wana azali wana nde na defi te bolobaka yango boyebaka te ke aza kodirige biso na defi na kanja c'est-à-dire plus que ya defi ezali peut-être oyo oyokaka banda azali wana ye asinyaka te kosinye oyo asinyaka te mpo ayebi mokonzi ezala na ye te mutu azalaka mokonzi eza Rubero ye nde ministre ya stratégie ya makambo nyonso ministère ya intérieur ya regroupement ya nini ti bakomi kosala na réunion na Monique ya kotonga ba nouveau site ya koyeba ndenge ni ya kohéberger ba nouveau réfugiés bo akozwa soki wapi soki bakutela wapi c'est-à-dire bosala tout botala ba site wana soki ezala na milembwe te ezali na kote ya Viura kati ya Kalemi na Moba na Kitwe na Kansimba na Kisonte na Musofwa donc bao batu ya Kalemi ba vérifier kote na bango kuna batu ya Moba kokufa ya Mwando Simba ezali yango wana bango kaka babomi Tshisekedi bango kaka babomi Zaidi Ngoma bao nyonso bamizi batabulei ba Papa Wemba ba Marie Musao ba Tomaloko soki nani oyo mususu musicien ya nani oyo ya nani kaka bango nde baza koboma petit fe na système nyonso bango koboma na bango ezali ndenge wana bokamwa te komona fulu oyo ezali na Kinshasa ya salte ezali système na bango nde bazali kosala na Kinshasa d'ailleurs na ndenge ya information tozala nango basi bameli masuba ya bango ya batuti ba Kanambe wana ba Hippolyte Kanambe nyei na bango nde yango wana ebimiti na ba robinet donc na Kinshasa batu nyonso bazali ya batuti salte ya batuti bokota banda lelo le 26 ti le 31 na ba prière mai na bino botokisa mai na bino ya komela etoka kotokisa bozwa ndambo ya zelo ya esika bolambelaka esika botia lituka na bino esika bolambelaka mazelo oyo ya se wana zwa yango tia na mai ava ya komela zelo wana zwa yango tia na poche tambola na yango po likambo oyo bozala kobundela ezali cause noble et juste zala na mabele ya mboka na yo na poche zala na mabele ya mboka na yo na poche po zelo oyo ya sika mabele ya Kongo ezali yango nde mama na yo soki okufa ezala témoin ya liwa na yo okufa nango na poche soki bameki kofongola fe kobeta masasi ezwi yo ekuta yo na mabele wana na poche wana nde preuve na yo oyo okende nango epai ya Nzambe kolakisa ke n'est-ce pas yo Nzambe muto opesa ngai mabele onga na kufeli muto oyo abomi ngai eske ezali mabele na ye yo nde oloba tango yo olobi Nzambe ke ya Kaisara ezali ya Nzambe ezali c'est-à-dire oyebi kokabola ke ya mutu kingandi ekozala ya ngai pe ekozala siko abomeli nga nini omoni esika oyo na cité pona leka na stratégie nini oyo yako troisième point parce que nalobaki tozala na 3 points ya koloba occupation nani identification tosilisi nani localisation to localiser bango bazali na Uganda base logistique na bango ezali na Uganda
Kampala, base logistique na bango ezali na Kigali, Rwanda, base logistique na bango ezali na Pretoria, République Centrafrique. Banani bazali koya ko occuper biso, MONUSCO ati liboso batuti. People tuti, peuple tuti, bazali ba Rwanda te, Rwanda ezali ya ba Hutu. Tuti bao bazali koloba Kinyarwanda, tuti parla la langue rwandaise. Po tango bakumela na Kasai, bakozala ba tuti parler Kikasai. Yango basala ki effort po bayebi na Congo. Les seuls partis au bazali na tozali na deux provinces. C'est-à-dire bato bazali ebele koleka ba Congolais ezali ba Kasayen. Yango wana ti lelo bafongoli ba centre ya kotangisa Kikasai na Kigali ti na Kampala. Basoda nyonso condition na bango ya liboso ezali bayekola Swahili, bayekola Kikasai. Donc langue mibale oyo bango baza koyekola kuna na kobakisa Lingala. Les langues misato. Lingala, Swahili na Kasai. Posto tango lobi Swahili, ba Swahili bakoyoka. Bakanisi ya zaya Swahili. Oh la Swahili ezali munoko na biso te. Biso tozana minoko na biso. Chaque pays, chaque province, chaque village, chaque groupement bazali na munoko na bango. Mada tongue. Mais yango e confuse bango ya bankoka ko diviser Kivu te. Mais siko bango balobi non eloko ezali awa nde to étudier ndenge nini ya koyeba minoko na bango ata misato. Yango wana bafungoli ba centre de langue na Kigali o eza kotangisa Lingala, kotangisa Swahili, kotangisa Kikasai. Parce que wana nde ba langue o ezali koloba na batu ebele na nani. Alors boyeba o nyoso aza koloba Swahili azali ya Congolais te, o nyoso aza koloba Kikasai azali Kasai te, o nyoso akoloba Lingala ndenge basi ba umeli parce que 20 ans déjà ba mingi basi basali wana 20 ans presque. Hein? Basi basali ba umeli. Banda événement ya musée, événement ya Hippolyte Kanambe ba umeli. Oyebi koyekola langue zande 6 mois kaka. 6 mois okobanda koyeba langue wana soki ofandi na bato balobaka. Mais eloko tolobi ezala jamais trop tard te. Toleki na troisième point, stratégie comment s'occuper de l'occupation. Lokola tosi toyebi pe babandi ko attaquer Monique des premières cibles. Parce que Monique de nasina la kisibino awa ndenge syllogisme yango ezali Monique RCD na DRC. Monique RCD Ruberwa DRC Joseph et Hippolyte. Alors nyoso wana ezako former union ya mutumo ya eloko moko. Mayele moko ezali ko dominer pe baza ko dominer. Koloba occupation ezate na Congo ezali peut-être kolia na mulili obosani munoko. Parce que Monique ezali wana drapeau ya Monique ezako flotter. Bino moko boyebi ke M23 ekotiti na Goma drapeau ya Monique bomoni yango. Ata ba Mamadou Ndala wana soki bakufaka baza kokufa na Monique ezako mona. Pourtant ya moni Monique ezali wana nini ezali wana nde na kosa ezali bongo te. Or mission ya Monique pendant 20 ans, mission balobi mission ya paix, ya stabilisation ya paix. Paix nini ezana mboka wana. Botala lelo ekomi sindika, les Congolais debout nde ekomi kokende kopesa biloko ya kolia na ba hôpital na ba Congolais. C'est-à-dire tango opesi na ba hôpital, kobimisa na ba o bazana na ba hôpital, kosala boy. C'est-à-dire ezali nini? Pays donc ezali abandonné. Pays est abandonné. Donc wana ko diriger na kanjana. Donc eza ko pesa ngai kutu. Toleki na stratégie. Comment ko silisa na bato wana? Première stratégie on a ko pesa ou bien parce que ezali ya koloba na télévision te. Mais soki tolobi yango parce que
tolobi na ndenge ya koloba na système po tozali mwa musika biso nano ya bato ya comité de sage ya umoja wa Kivu basi bapanza biso na complicité ya ONU ya MONUSCO toujours isika biso nyonso ndenge tozalaka tokomi Genève bamususu na nani na États-Unis bamususu na Afrique donc tozali éparpillé monde entier yango wana omoni ezwaki ntango molai mpona tobanda kobimisa oyo toza kobimisa mais il faut toloba yango wana moko sage lokola les plus doyens ou bien les plus en âge nazwi responsabilité wana ya kobimisa oyo nyonso eza koloboma nakanisi bomoni bastatut bomoni banani ya membre ainsi de suite ezali bon nous sommes bien autorisés na kolobela na bato nyonso toleki na oyo ezali stratégie mpona kosilisana na bango oyebi epa na biso tolobaka mopaya jamais ayeba esika moyi ebimelaka na village ou bien esika libongo ya komela mai ezali soki yo mutu olakisi ye te il faut yo mutu mokolo village nde okolakisa mopaya oyo ayebi oyo aye nzela nini ya kokotela mpona kokende na libongo nzela nini ya ko esika nini kote nini moyi ebimelaka na kati ya stratégie tozali na point misato point ya liboso na kati ya stratégie ndenge ya kosilana na bao baswandiza okipa na bakolabo na bango ezali isolement bamosusu bakosenga isolement ezala nini kuisole po ezala nyoka ezala nyama eloko ya liboso simba ou bien lion oyo bobengaka lion asalaka ezali kuisole cible donc proie na ye na groupe première stratégie yango wana isolement kuisole cible na bino na bagroupe mosusu mpona nini tolobi isolement ezali koisole bango soki oyebi ke lokola oyo azali mututi nde bango toza koloba ata osalaka epa na ye kokende lisusu te kosalela un tuti mosala nzala omoni deja système syndicat asali omoni yango lelo eleki na Kinshasa nyonso bake kotika biloko ya kolia na baparoise babimisi basi oyo bazali kokoka kobima te na bahôpital babimisi bato oyo nyonso bazali kokoka te komifuta baswin na bango donc wana ezali stratégie ya liboso kati ya oyo ezali nzambe nde aza kosala yango ntango ngai nazala kotanga koyebisa bino makambo oyo nazali nayokani na bango te mais eza koleka liboso na ngai Eliezer azali wana mpona kolakisa ezali un point de plus monde entier tomoni ndenge sindika abimisi mituka na mituka ya okende kotika baloso na nini na baparoise soki nzala soki nini soki résistance oyo esali 5 jours Kabila aza okende te bokende na baparoise wana bokozwa biloko ya kolia parce que bosi bomoni ndenge batiki biloko ya kolia kuna eloko na nza koloba eza nini kuisole c'est-à-dire ozala osalaka epai ya bato bakolaborateur na bango bakolabo baboshave bamende banani wana kokende lisusu te
kokende lisusu te kofanda pembeni na bato oyo te batuti bakolabo bao nyonso oyebi basalaka na gouvernement bazalaki na kati ya parlement bao nyonso wana baza koboma butu moi kozala lisusu pembeni na bango te po balobaka soki omati na bwato oyo eza kodinda okodinda na yango soki yo oza na matui mangongi oza kokontinue okende kofanda na bandako na bango mpona kobanga nzala okokufa na bango elongo po ntango kimbudi oyo eza koya ekotika moko te eloko ezali wana yo ntango oyoki ntango oyebi ke oyo nde bango oyo toza koloba kokende lisusu pembeni na bango te ozalaka domestique kuna osalaka jardinier lavandrier ezala nani ezala secrétaire kokende lisusu pembeni na bango te anti tobanda mubu ya sika biso moko tokoloyebisa bino ndenge nini ya kosala na ane tokobanda kaya isolement il faut kuisole bango botika bango moko kozala camarade na ye te kozala camarade na bango te bokataki camarade na oyo omoni mututi nyonso kokata oyo oyebi kolabo atingama na bango bango baliaka balobaka nyonso wana ke bakosilisa bakongole nyonso yokanisi bakosilisa nani bakosilisa liboso oyo ayaka pembeni na bango yango wana omoni bango nyonso ndenge bazali wana malgré bazali kozwa bambongo me bazali na sante ya malonga te mututi amonaka musika abomaka boyeba ndenge babomaki bamilitaire ntango bango bakomi bayebisi bango po bokende na formation botika minduki awo bamilitaire buzoba bakanisi bato bazinde nzoka nde bakende koboma bango bamilitaire ya Congo nyonso bakitisi minduki bamati batrain na batrain ebemi bango na kitona kuna ekomi kolia nde madesu moko bakoboma bango butu moi balingaka kolinga te oyo atanga batuti batangaka te mutu aye kotangisa bango ezala bamindele bango musana bango ngombe parce que ngombe ezali na mbongo ya kashi abomi azwi mbongo naye oyo toza koloba toyebi bango yango wana toza koyebisa bino bozala pembeni na bango te bazalaka na camarade te bazalaka na muninga intime te jamais mututi azala na camarade intime camarade na ye ezali kaka mututi ndeko na ye oyo azali ye te azali na ye intime te parce que bazala na haine wana banda Sodomo na Gomor tala ndenge Nzambe aloba ke akobeta bino na génération future yango wana abeta Sodomo na Gomor ti lelo ekoma désert bao nyonso bazalaki wana bao nyonso bazalaki na kati ya mabele wana bazala koere monde entier bazwaka kimia te botala bango na Bamasai na Kenya botala bango na Somalie botala bango na Eritrea na donc bisika nyonso batuti bazali bazwaka kimia te ezali malédiction na bango ti mokili baye kuidentifie bango ke bazali basemi bantu bazali ndenge moko na babantu te donc bo s'isole na bango yo banda lelo tango landi video oyo yeba kozala musika na batuti bakolia yo kaka balobi boboma na bino biso tokoboma ya suka nde parole na bango boboma na bino ti biso tokosilisa oyo ya kotika na ya suka yango wana baza kuutilize bakongole mpona koboma bakongole baninga mpona koboma bato na ndenge nini yango wana ti Kinshasa lelo baza kuutilize kimbuta po alongola bafulu te maladi ezala kati na batu tangu mbula ebeti lokola bino moko bolandaki Eliezer mai nyonso ekomi na potopoto nyei ebimi ti na pompi ya bino ya robinet ya kolela ya komela bomeka lisusu banda lelo le 26 bomela lisusu mai ozangi kotia mabele oyo esika moto tumbaka moto esika bolambelaka wana mabele oyo esika wana ekomi jaune tia yango na mai na yo liboso omela tia yango na poche tango za kotambola
pour la révolution pour na kobundela mboka na yo wana ekozala preuve na yo liboso ya nzambe ke okufeli soki ba meki koboma yo okufeli mboka na yo mabele na yo ezali na poche preuve na ngai yango okende kosala kindumba te okende koyiba te secret ya liboso napesi bino yango wana olingi otambola obima le 31 obima le 29 zuwa mabele tia na poche tia yango na maboko na yo tia intention na yo nyonso na mabele wana tia na poche ya chemise ya pantalon tia mabele na yo na poche intention nyonso olingi osalela kanisa tombola mabele wana mbala ata mibale misatu tia yango na poche ya pantalon ya chemise oyo ozwi bao bazala na mayele bamosusu bapakolaka yango nzoto ata mobimba azwi mwa soyi atina mabele wana apakoli ezala témoignage na yo esika nyonso kokufa mabele na yo eza na poche soki mabele eza na poche c'est-à-dire okendeki koyiba te okei kodefendre nde mboka na yo malgré bango bakoseli yo ke alingaki ya panza alingaki ya tumba alingaki nzambe bakomona mabele wana na poche bakoloba oyo aza mutu na biso biso loi na biso eza yango oyo po soki biso tolobi na bino parce que biso tomona loi ya esclavagisme tangu pe rébellion ya Pierre Mulele ya 64 ye kokota tomoni yango wana omonaka na kati ya rébellion ya 64 ba Mulele Pierre Mulele ubie epa na biso ezalaki basimba toza kolata mandalala na mutu toza kolata matiti donc ba symbole naturel pe toza kolia biloko ya basi kolamba te mwasi akoki kolamba biloko na yo ya kolia te mutoza okende bitumba okoki te dota mie mwana mwasi oyo nanu amoni ba periode na ye te nde toza kobenga bamalaya ye akolamba biloko na yo parce que nanu amona periode na ye te nanu abandi ba periode te azali saint tango okei pe lata zwa elo symbole tango kozwa lindalala ti moko na munoko oza kotafuna mususu okangi yango ubi olati yango ubi okangi yango ti na poche donc okomi lokola nzete ya mbila boyebi nzete ya mbila te nzete ya mbila ata obeti yango masasi okosilisa bacharge na yo ekokweya te boyebi tina wana ya po oyo naza koyebisa bino yango wana boyebi ke groupe moko ya basimba ezalaki na Manyema basimba c'est-à-dire les lions ti lelo bokoyoka bango boyokaka bango te parce que balobaka te bango na babembe bazali libota bao baza koloba mingi eza babembe mais basimba ou bien bazimba balobaka mingi te ce sont les criwels oyo toza kopesa bino eza secret ya les simba donc les simba mutu nyonso ya mwana ya Congo olingi okende kubunda yeba oyo toza koloba zwa lindalala tia na poche tango lindalala wana ekolatisa ke okomi lokola nzete ya mbila jamais nzete ya mbila ekweya na lisasi jamais de la vie bo s'isole na bango bo éviter bango bo écarter bango ku isole wana ku écarter bango moko bakumimona bazoba po bakozala na besoin ya koyeba nini eza koleka libanda nini eza koleka epai ya voisin mais soki bamonaka mutu te pembeni na bango moko bakobanda kokanga bisaka na bango bayeba esika ya kokende stratégie ya liboso tolobi en tant que basage ezali koisole bango do bokozala na bango pembeni te oyo nyonso bozala na ye bodute na ye
bosala ba réunion na bino boyeba ko identifier ko localiser bango bosizole na bango na bana na bango bayeba nini boza kosala te oyo nalobi yango wana ntango bosizole na bango ezali arme moko ya munene bango bakoyeba nini boza kosala te parce que bino bosi bango nde baza kokipe alors ntango bazala na information na bino te bakobimona bazoba eloko wana le lion simba nyama simba asalaka ya liboso nde yango wana eloko wana biso bato tofanda na bazamba tosalaka na nyama nyonso yango wana osali makelele boizole ye na bamosusu ntango atikali yo moko akozala perdi na makelele wana olie asote na nzete mosusu lokola makaku akosote te akwei akomi kotambola na mabele alors ntango akotambola na mabele na makelele na bino na bibundeli oyo bozala nango boacheve lio simba asalaka kaka ndenge wana ntango amoni baantilope bazali ebele akuizole oyo cible na ye akei na ye kote mosusu alors ntango wana aza kokende kote mosusu akoperdre boussole ntango aperdre boussole akozala na facilité abanda lisusu koluka koyeba esika nini aza kokende directement akozala surpris yango wana bomonaka banyama ya zamba soki bazala kofanda ebele bazalaka toujours regroupé ntango balingi bakima bakimi regroupé po ntango bakimi regroupé bacouleur ya banzoto na bango lion akoyeba koidentifie teke nini oyo abandaki na ye parce que force na bango ya kokima ekozala moko batashe oyo ezali na nzoto ya banyama wana ekoti na miso ya lion moyen alanda bango nyonso biku eza te akotelema mais soki amoni moko ase écarté na groupe akolanda moko wana parce que miso na ye esi eyebi batashe na ye e désir na ye asi amoni ke asi affaiblir ne suka akolemba mais ntango bazali ebele okolinga olanda oyo pe aye koleka sikoyo okolanda donc ekozala lokola ndenge bomonaka je oyo ya nzete ntango bato bokimaka oyo akimi mbangu akei kopesa nzete na mosusu oyo akimi mbangu akei kopesa nzete mosusu ainsi de suite ya suka mpe akomi ya liboso alors simba mpe azali na systeme wana soki tokei na bino na systeme na stratégie nde yango wana alors il faut koyeba koécarte koisole proie boisole proie bango nde bakatisi mboka baye na mabele na biso tozala na ntango ya kobomba te stratégie tozala kokende na stratégie soki bango bayebi oyo amiyebi abanda kobendana oyo akobongwa na congolais akanisi ke akomi congolais abongwanaka ntango yango oyo nyonso akotikala na bango akozala confondi na bango alors histoire eko simba ye deuxième point désobéissance ezali koloba nini kozanga botosa bango te na baordre na bango na oyo nyonso bango bakoloba na oyo nyonso bango bakotinda bino bosalela yango te désobéissance na oyo nyonso mututi rwandais alingi apesa na yo congolais kosalela yango te ezali parmi ya force ya kokitisa pouvoir na bango d'ailleurs soki osi osizole na ye akozala lisusu na temps ya komona yo te alors soki azwi temps ya komona yo alingi apesa yo abenga yo kokende te katela ye fone katela ye loba na ye mangala moko oyo ekosepelisa ye te yango ezala na cadre ya désobéissance na cadre ya désobéissance oyo nyonso bobengaka lokola Joseph Kabila ezali kombo na ye te kombo na ye eza Hippolyte Joseph Kanambe à partir ya le 26 donc topesi 5 jours kombo oyo ya koreconnaître ye ezali kaka Kanambe Hippolyte parce que Kanambe nde kombo na ye biologique tata na ye Christopher Kanambe mama na ye Marceline boyebi yango bien
ezala mbala ya suka koprononce Kabila na bakongolais nyonso ya République démocratique du Congo na bao baza na kati na bao baza libanda po mwana ya mutu soki aboyi koyoka tango baza koyembela ye batikaka ye na se, c'est-à-dire aza mwana ya mutu te, aza mwana ya nyama. Topesi ye tina topesi ye inane ya ofele alingi komolakisa kaka yende. Alors toye na ba stratégie oyo pona kolakisa bino ba congolais ke bozali na ba bibliothèque moko te, ba bibliothèque ebele oyo tolobi eza muke. Boto sa ye lisusu te, boto sa ba ordre ya ba oyo bazali na ye pembeni te, ezala ya parlement, ezala ya sénat, ezala ya gouvernement, boto sa yango te. Bakosilisa bino nyonso te. Soki balingi baboma bino mpo bolingi kotosa te, boisole bango, bofanda na bandako, bosi boyebi na paroisse na bino pembeni na kende kuna senga bakopesa yo. Soki omoni ke oza na place te, kende ofanda ata na paroisse, okolia, okomela mai ya propre. Bomela lisusu ba mai bimelela te. Tuti balobi soki bolingi bobengana bango na Kinshasa, bakotika Kinshasa wana poussière. Il faut boter yango na mitu na bino. Balobaki bakotika Kinshasa wana poussière. Banani batuti rwandais, batuti o balobaka munoko ya ba rwandais. Balobi soki bolingi bobengana bango wana eza playa depuis 2006. Yatango baza kosala ye bango na Jean-Pierre Mbemba. Alors plan wana ezongeli na mesa. Bakosala yango batiki Kinshasa poussière, se retirer na est. Bango baza komona est nde esika bango bakofanda. Bazaka na place mibale, soit na Milembwe, soit na Kalemi côté ya Viura. Nde ba place mibale baza kobongisa. Po kuna deja na Viura basi bakomi mingi baza kotonga, basi basali bien. Ope baza na Mulembwe bango nyonso baza kosala ti yango ba conférence de presse ya hebdomadaire ya MONUSCO e confirmé que baza kotonga, baza kotala kotia ba ngindi na Kinshasa bakokite bakose retirer na est, bamususu bakeye na kote ya Katanga na Kalemi kuna. Po kuna na est na Kalemi ezali kaka mai ya Tanganyika ezali wana ekofacilite bango s'entraider pona se défendre. Alors désobéissance tolobi premier point, ordre ya tuti nyonso bosalela te. Ordre ya tuti nyonso rwandais bosalela te. Deuxième point, ya désobéissance à partir ya lelo le 26 moko te abenga lisusu Joseph Kabila ni Kabila Kanambe. Joseph Hippolyte Kanambe. Joseph Hippolyte Kanambe parce que aza lisusu ni président te ni nini te. Kobenga ye kotia président te. Benga kaka Joseph Kanambe. Nani Kanambe? Joseph Hippolyte Kanambe. Hippolyte Joseph Kanambe. Donc tuti Hippolyte Kanambe nde yango wana eza kombo na ye biologique usurpateur. Nakanisi boyoki bien. Toleki na troisième point. Troisième point de soulèvement populaire. Soki kaka nyonso oyo mibale eza kokimisa bango te, tokei na tourbillon. Tourbillon. Okobenga yango tourbillon.
ou tsunami. Tourbillon mupepe. Tsunami ezali mai. Oyo nyonso ezali ba force naturelle. Tourbillon mutu moko te oyo ayebaka tourbillon ndenge esalaka. Mais awa na Amérique tourbillon ye ebomaka na moto na nyonso. Tsunami ezali mai ekoboma moto na nyonso. Ye lokola azali moto ya yebi teke Nzambe asala nyonso mais apesa pouvoir na mutu a créer moto. Moni ndenge toyebi ke azali congolais te. Po soki azala congolais alingaki ayeba ke moto mutu a créaka moto. Moto ezali eloko Nzambe apesa na mutu. Puissance wana po a créer yango. Soki atanga classe akoyeba ke moto par frottement ya nzete mibale tango za ko frotter yango eko créer ba intercelle eko créer moto. Mais mupepe jamais mutu ako créer mupepe tende soki mutu abanda ko créer mupepe nde batoi donc batoi nyonso soki bobenga kango nini batoi ba jouer nyonso oyo elobaka. Mai mutu a créaka mai te. Mai ezali impossible mutu a créer yango. Mai Nzambe nde ayebi ndenge nini asala mai. Et se créaka na système na yango moko. Alors moto soki azala congolais il fallait ayeba ke fe ezali créateur ya mutu. Mutu ako créer fe. Mais kombo ya moto Nzambe nde apesa yango. Mais apesa na maboko ya mutu. Mutu nyonso akoki ko créer fe. Par frottement. Les deux branches. Soulèvement populaire ou kimbudi tourbillon ou tsunami. Tsunami c'est-à-dire force ya mai na mupepe. Ozako yo force ya mai na mupepe. Et tomboli mai de kilomètres et de kilomètres et yeko sopa yango na bamboka et effacer village. Alors tourbillon ou bien tsunami eko balayer ba touti nyonso rwandais na Congo. Bolobi kaka système tourbillon. C'est-à-dire ko ratisse ko luka bango bisika nyonso bazali. Système tsunami. Kaka tango otangi système tsunami ou bien tourbillon aussi oyebani ke ozaya biso. Yango wana soulèvement populaire ekotambola na. Soulèvement populaire eko englober isolement na désobéissance. Nyonso esangani nde ye na katikati ya soulèvement. Soulèvement nde ezali ko coordonner nyonso wana. Eloko ya lisusu ya kobanga ya koloba o ndenge nini ezate. Epa ya bamupu. Kende na paroisse oyo eza pembeni na yo. Biloko ya kolia eza kuna. Naza ko répéter yango awa. Po mingi bakoloba o ozako tokufa na nzala. Yo ata okufi na nzala te, si okokufa. Parce que oyo azali wana azali ndeko na yo te. Azako boma yo, ebele bazako loba toke tozanga kosala. Okosala pona nini? Yo yebi alobi mutu azako melisa yo mai na nyei na ye. Masuba na ye nde ozako mela na mai. Bolema buzoba nini ba Congolais bokozala bokoboloba bozako continuer kokufa na ndenge wana. Tango bozako kufa wana na Congo na Kinshasa. Kote o ya diaspora baboyi ke boya te. Bozako kufa wana na maladi muke oyo peut-être ba médecin na mbongo na yo zaka nango. Uliye okuta na ba médecin o bazali capable ya sauver na maladi wana. E pona batu baboyi ke nani kanambe wana azala na mboka wana mwaye yo ya na poto ezate kokufa na yo yango wana oya te parce que ozako pesa mutu oyo aza pembeni na yo place ya akuboma ebele
Dotami yope okufa na kati ya diaspora bakombata baresista baboyi biso nyonso toapuye yango basage tolobi soki otuti te kolia te autwange haule anyutwange anyule nakanisi boza koyoka anyutwange anyule kango timu loboko na pate te okolia te osali te okolia te pona Kongo awa bozali susu kosala te soki bokoki soulèvement te alors tokokata tokoloba na bayo bazali banda batika kotinda bino bozana kati boyeba koselibere na baoyo bopesi bango place omona wapi yo na ndako ofana na nyoka pe ba mususu ti lelo baza kokroire te alors tango baza kokroire te bolingi nini stratégie nyonso topesi bino stratégie misato topesi bino tolobi torepete lisusu secret ya nature parce que biso tozali na secret ya nature biso tozali justice naturelle c'est-à-dire nature nde epesi solution nyonso oyo ezali livre oyo ezali na makambo nyonso na kati livre oyo livre oyo ezali na makambo nyonso nayebi te nayebisa bino nini oyo naza komona awa Rafael Milambo, Bakimbungu, Mambenga Makibeya. Tango toza koloba toza koyebisa bino ke basimba bayebi système nyonso ya bitumba. Alors babombi eloko te parce que toza kobunda biso na biso te, toza kobunda nde na groupe moko ya ba étranger simana bango ezali Monisco. Alors tango omoni mwana muke aye kobeta yo mbata na nzela tango za koleka ya solo fo tambwisa mayele mbala mibale. Alors tango kutambwisa mayele mbala mibale ya mbala misato beta mwana wana eloko oyo soki mukolo na ye mwana wana deja atikala na elembo oyo akozongela kango te parce que oyebi ke mwana oyo azali lokola ye kobeta ngai c'est-à-dire azana mutu oyo atindi ye. Alors nayebi ke mutu oyo atindi ye azana makasi ya koleka. Alors ngai nakobeta nano oyo mwana oyo soki eloko ekata ye ata loboko po loboko sinye wana ekokamwisa oyo atindaki ye directement ata po akomona ke niveau ya makanisi na ye oyo aza kokanisela eza te ke oyo esalemeli. Akanisa ike na kobeta mwana wana peut-être nde gogo mwana alela ngana beti ye nde kokata loboko koboma liso wana ezali eloko ezali irréparable. Alors moi mutu oyo atindaki ye akokamwa akotikala nde munoko polele bakoluka nano solution ya mwana ava ya kosimbanga nde yango wana secret topesi bino ke batuti peuple tuti communauté internationale nde ezali sima ya batuti oyo bango moko bayebi batuti balobaka yango balobi biso tokoka ba congolais te tozala muke mais communauté internationale donc Tony Blair na ba banga te biso tozali na bino na terrain yango wana bomonaki
ata tango William ya kutumba mandai kuatake Uvira batuti donc ba Monisco nde yai kobeta masasi kobeta ba Congolais masasi ba Monisco baza kutana nango déjà basi ba rappeler bango ke toyebi secret toyebi nyos ezali bino Monisco nde bozali koboma ba Congolais tala babomi ba désespère Monisco azalaki wana ayebi bayebi ke bango nde baza koboma bango pe bato wana balobaki ezalaki ba mercenaire ya Kabila bao bautaki campagne to filmer na ko filmer parce que tango tokolakisa Kabila andimaki biso toza kosala mosala baza koloba yango ke filme nyonso twende tukamuoneshe ye peke ajue kama sie tuko nafanya kazi nde yango wana bomonaki video wana ebimi parce que baza kokende na ba appareil ya makasi oyo ezali na kogarde batterie yo oza kokende bitumba soki ezali bato mosusu lokola oyo bakamwi na sampu ndenge baza koloba ya kofilme oyo il faut ezala na charge bango bazala na mituka bazali na ba mituka militaire ba chargeur ezali wana ba batterie ezali wana tango mutuka eza kosala charge na appareil koza ko comprendre te inde ba population bazali organiser bino moko bomoni bao ya kotire bazali boso oyo azali likolo ya mutuka aza kofilme hein ezali pona koya kolakisa oyo mbavu ya rais na bango ya koloba unaona kazi tuko natumika kule tunatumika kazi po na ndambo tozaki na ngo ya koloba yango wana tolobi ba Congolais dernière chance epesa meli bino bosala véhiculer video oyo bolekisa yango na batu nyonso bameka kososola ekozala na deux parties trois parties biso tokobandaka kolanse yango tozala na ntango ya tomiyebisa obi tomilakisa tokomilakisa te tokolanse yango oyo nyonso azala na maye ali na motema ya kobomba abomba eloko tolobi boza kosala mpona cause noble na cause noble ezala na bilembo na yango ezali zala na zelo na kati ya poche zala na lindalala na kati ya poche lindalala ezali force o nzete oyo eleki nzete ya mbila na zamba ezali te so bakataka ata nzete ya mbila bakataka me ntango batimoli nzete ya mbila okomona misisa ebele ntango bakati nzete ya mbila okomona ndenge na yango ezali okobeta nzete ya mbila masasi na yo okosilisa basharge na basharge ekokweya te na masasi cause noble c'est-à-dire tango amoni ozala na zero okendeki mpona koyiba te parce que wana ezala bilembo ya ofukami otomboli yango likolo otie yango na poche tango olingi okende na semaine oyo mobimba tonge tozali awa carême c'est-à-dire kosangana na mwasi te soki ozala na possibilité ya kolia ya biloko ya yo moko kolamba lamba biloko na yo soki ozala na groupe bolamba biloko na bino bolia ya bino moko bosala kamwa privacing donc komi kose privé secret ya bitumba nyonso ezali kozala a communion na nzambe na yo moko na nature na yo biso nyonso tokokufa mutu akotikala libela azali te mutu ya kotikala libela azali te mutu ya kotikala okufa pona cause oyo ya mboka parce que kombo na yo ti bana na génération ekotikala kotangama boyeba ti lelo totangaka lumumba yoyo azali awa basi basaleli ye na banonima mpona nini mpona lumumba oyo mpona nini mpona lumumba Mobutu ezala mzee Laurent Désiré po akufeli mboka
pourtant va changer makanisi ya lobi na kotrahir mboka na ngai te babomi Lumumba mbemema. Donc batu nyonso oyo baza kokufela mboka bakotia bino na liste wana ezali nde oyo ekotia manase nzambe alobi yango ke oyo bokomi na se ekomami likolo oyo bokomi na se ekomami likolo oyo boprouve yango na se eprouvami likolo oyo bolingi yango na se elingami likolo nzambe apesi biso pouvoir wana yango oyo na répété bobanga te oyo moko akufa te azali parce que aza muto il faut akufa bo soki asalaka oyo asalaki nde lelo toza kobema ye ou bien toza kopresente ye liboso na bino boye na mokuse kimia ezala na bino boyeba kobatela oyo tolobi boyeba komibatela c'est-à-dire kozala chaste lokola mobali atelema ezali teke kokende ti bokomona baparoise ekotinda biloko ya kolia bofanda soki esika nini wana esika bokoloba baya kobomela biso awa bofanda wana ti ya kolongwa baloso biloko nyonso oyo ekei na baparoise ezali ya bato kolia ezali ya bato kolia attente ya résistance ya o boye na boye bofanda esika moko bakoboma bino te bofanda esika moko bokufa esika moko bakoboma pe bino te po eloko eza koaffaiblir bino bokei bopanzani bozongi ntango bopanzani bozongi bakomi koya kozwaka moko na ndako alors boyeba yango soki bozongi bopanzani bozongi na ndako bokosila parce que bakobanda koya wana akomi kotanga bakombo mosusu me ntango bokei bino nyonso bokangama esika moko soki omoni okoki te kende bokende bino nyonso na paroisse c'est-à-dire na bisika bandimi nyonso baza kokuta bino nyonso bondima baboma bino esika moko nakanisi boyoki bosaleli oyo tolobi ezala na bino nyonso oyo ya bakoko ezala na bino eprotege bino ya mai ya likolo ya mabele ya mopepe o ezali cause juste et noble ingeta pour la patrie nous vaincrons pour la patrie nous vaincrons pour la patrie nous vaincrons bonsoir.